totikaa kaka na komine ya mongafula na kartier kindele mpo na koyebisa bino ke kisonga abetaki koko ne ya mwasi vanessa après 4 jour koko akufi mpasi mpe mawa fistongiesi mpo na reportage kambola na mokili omona makambo ya yandimelangaike tozali awa na tata mpuna na kartier kindele na komine ya mongafula papa kisonga abeti koko ne ya mwasi botuna nga beti ye mpo na nini mpo amonaki ye na ba jeune garçon baza kosolola azwi lozaps ya kosarana te après 4 jours bake na vanessa na hôpitale vanessa wele vimba boyoka population oyo bazalaki awa basololaki boye na mikro na biso ya point showalikamokkolanga nde aki kolanga nde akufi yano

m na mongafula na kartier kindele oleki ekomeli biso awa na kindele eza boye toa na petisa na biso vanessa mwana ya silivie abanday koke na nzela bana mibali bazo derange ye mwana kimi ntango akimi ayei na ndako abimama namonibanabe bazo derange ngai kisonga yeo slivie na monibaa nayo mwana yo na mobali alobi te bazo derange ngai yango na kimi kisonga koko ya mwana papa na bango ye moko aye bazwi mwana akotisi mwaana kati ya ndako papa asimbi na porte babandi kobeta mwana babandi kobeta mwana babeti mwana batoboli mwana baren batoboli mwana panside mitoponase ekatani yango likambo toda na yango ya awa bazobuka ndako oyo oyo nasi akomona kisonga na nzela bokanga yeawi ke ba la ba na bango kasi Oya ya koko oyo pardon monsieur pardon madame il faut kolukelango nkombo kobɛta koko na yo tina niveu azwa shok emema ye na liwa eza malamu soki moke te bino bapapa bomesaná kobɛta bana to kobɛta bakoko na bino botala moninga ye pena aza komerite fo akende atako aza koko na yo kisonga talá ndenge obukisi lupangu ya bato ya fami mpo na buzoba oyo osali ya kobɛta koko tina niveau oyo oyo tolobaki te tolobi poinsho eleki